Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money, agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino. Yo pe oyo ozwami awa na Kinshasa, olingi otindela ndeko na mbongo na mikili ya poto, benga biso na numéro oza komona. Agence CH Money, tosalaka mikolo. Dans le quartier. Présent pour somme un peu mystique. Yamakabo, toujours dans le quartier 30 juin, à l'avenue Bita. Continuons toujours si c'est avenue. La commune ya Lingwala, toujours la Xandé, Bazo Tonga, en avenue Biso Bita, dans le quartier 30 juin. Toujours mon abana Potongue Batongi, dans l'avenue Bita, quartier 30 juin, dans la commune de Lingwala. Toujours continuer. Bana poto, bana Bita, amo bayebi avenue na bango bien. Ndenge ezalaka pe ndenge fonctionnaka. Donc nyonso wana selon ndenge ezofonctionne toza wana tozomona toujours dans les avenues Bita, dans le quartier 30 juin. C'est ça. Ah oui, dans l'image, ils ont radio T. Tout le monde a avenue Bita, dans le quartier 30 juin, dans la commune de Lingwala. Bana poto bana monde entier, toujours dans l'avenue Bita. Tout le monde a candé bana poto ba otonga, étage haut et télémo, ils ont bana poto, ça dit ba flat. Avenue Bita, quartier 30 juin, tout le monde sur Obayebi, Bako Yebisa yo, Bana Lingwala, tout Bayebi, toujours continuer toujours pour quitter. Avenue Bita, dans le quartier 30 juin, dans la commune de. Toujours quand on a avenue Bita, dans le quartier 30 juin, dans la commune de Lingwala. Toujours Tambola, on a avenue Bita, tu dis rejeter pour te foutre à ma maille. Sala nyonso awa afata que les autres que les Afrique que l'Afrique monde entier. Sans d'enfants sont 3 étoiles maman Isaac Joko maman Christiana la belle a toujours mon bana poto tala ndenge batongi au quartier le 30 juin avenue Bita commune de Lingwala. Tongi pe na Bita avenue Bita avenue Bita. Mouniango, quartier 30 juin, dans la commune de Lingwala. Je marche kaka. Ah, tout ça on a avenue Bita. Donc yango on a sikoyo tobima à direction. Auto kota diso na avenue Mususu. Toujours les amis ko laksa ba avenue bakati pour moto comprendre que avenue Bita avenue na biso. Bana monde entier. Toujours dans l'avenue Bita, toujours dans le quartier 30 juin, dans la commune de Lingwala. Nous marchons à Tobi Makadam. Toujours quittant au soutien. Tout le monde a parce que nous avons un mouchi. Nous continuons à venir dans le Bita. Toujours dans l'avenue Bita, toujours qui dans notre direction la biso ya Mouchi, qui avenue Bita, toujours marcher, nous nous avenue Bita,
toujours na avenue Bita ozomona bana poto batongi mais Lingwala pene tongami Lingwala tongami avenue Bita Lingwala etongami kasi nde moko sakana te wana tozosoka bapangwa bana poto batongi bazo comprendre bazo tonga toujours na quartier 30 juin omona tozali na avenue Bita siko tozokota na avenue mosusu po toyeba sikoyo keno Lingwala mpenza yango dans le quartier du 30 juin quartier du 30 juin dans la commune de Lingwala avenue Bita tobimi toya sikoyo po tokende na avenue mosusu est-ce tokende na avenue mosusu tokoti direction tokende na avenue mosusu toyakisanga mapango bana poto oyo bazotonga oyo bana ngola batongaka te babandi da kotonga tala poto na ngola nde bafongoli biso Bichiri Titi Mofuta Samba Fashion 3 étoiles maman na Isaac Diogo maman na Christiana la belle bébé na biso Milian Olinga Neige Olinga Lolé Olinga les grands baleines de Panama toujours dans les cas toza na avenue Isangi Kadamo déjà fallait wasala ngo bazobongisa ngo toza na Isangi akomi kaka ya Lingwala na Isangi na commune Lingwala tozo continuer dans le quartier du 30 juin tozo continuer Lingwala yango yo ba place musukiza nango vide ba place mingi batongi mingi ndeza na ba chantier ya kosakana te oui Maman Esther le Tambia na Paris famille Mabota batonga kaka oyo totonga biso mabele polaka te bana poto totala ningane bazokotonga kai toujours na concentration kotonga tozaka awa na commune ya Lingwala dans le quartier du 30 juin avenue Isangi continuer ozomona Lingwala nde ezotongama yango ezotongama moto azolola pongi aza te tonga toujours dans le quartier 30 juin toujours continuer kaka kotambola dans la commune de Lingwala je continue kaka marche ala bana poto bazotonga na brique ke ezongi bakotonga kaka avenir leki molai tozo continuer toujours pour avancer toujours kokita toujours kokita bandeko biloko ya boye soko osali yango nayebi te so olala so nzala toyebi te biloko soko osali yango donc ce sont des richesses oyo epolaka te bana poto bazotonga basala biloko oyo ke bayebi ke non ekoporte bango avantage lobi na vie lobi na bana na ye lobi na famille niro epolaka te tokenda nango bongo donc awa tozomona bapale ya bato batonga na avenue Isangi na quartier du 30 juin na commune ya Lingwala tozomona neti bor oyo telema na ndenge akosakana te mpona ngo apesa de makambo omona te bor oyo ya ngambo telema na ndenge akosakana te mpona ngo apesa de makambo toujours na avenue Isangi bana poto yango boye avenue Isangi vous comprenez idéologie ndenge ezokende eza kutu eloko ya kobinga te tozokontinue kaka wana quartier na biso du 30 juin commune ya Lingwala na ngai mama na nga tala biloko ya boye Lingwala yango ozomona bato mingi bazo préférence mbongo na ye abombi yango na mabele
po alimi na ye kozwa te atala eloko koza musique. Je continue toujours dans le quartier du 30 juin, avenue. Je continue kaka, je continue. Parce que ton côté a venu nous suspecter, comme on a monté, on va liser à nous. Toujours. Toujours, nous avançons toujours. Il y a un tunnel ici, tout le monde qui se compte un petit tunnel là, tout le pays d'origine, le grand tunnel. Autour là, c'est le monde de la découverte. Toujours dans les quartiers. On a toujours mon tunnel. Parce que tout le monde a sa rabaille qui va c'est toujours le cas. Tout le monde a un coup, il y a un tout le monde a sa vie. Il y a des belles gens. Voilà, tout le monde tonga oyo biso community kamususu ya opesi mbwambo azwi tala bana moto nde baotonga tala bana mai nde baotonga donc yo mo otali komaki oleki yenga soki natongaki te enalaliti toujours na quartier du 30 juin tozotambola okeka place oyo baotonga nzela yango kota boye tolakisa bino banzela propre te tozolakisa nzela oyo ke tozotonga awa tozokende tala bato bazotonga biloko na bango. Continuons dans les quartiers du 30 juin à la commune de Lingwala. Je monte à palais, je tombe à ma place, je monte à un continent. Je vois un petit peu à confirmer que je ne suis pas seul. Continue toujours. Ah, tout ça, place à mitraille bien. Place à terrain à 4. Le quartier 30 juin, la Lingwala, on a poto, place au bien. Le a commencé à nini batonga embria ozomona bakotongaka mais pesa makambo a na Lingwala to école le Plamedi tshoko bakobeta kaka tozomona fondation Tembe Kivula on est toujours là tshoko bakobeta Lingwala tozotambola toujours dans les quartiers du 30 juin commune de Lingwala. Tout dans le monde entier, pour le monde a connu la vie de la paix. Mais nous avons retongaka. Nous avons retongaka. Nous avons kota kota la fenêtre pour combattre. Nous avons souci à kota kaka pour la piste. Toujours dans le quartier la mission. 30 juin. Ainsi, le terrain bien. Bien. C'est bon que je continue quand on a 30 jeunes, ils sont bien quand on essaie de continuer. Ah, maman ne comprend pas phénomène tonga. Ce qu'on batiki yo kidiba, baninga bako tongaka, baninga bako rezonaka. Toujours kaka na quartier na biso du 30 juin, on continue toujours la route à la commune na biso ya Lingwala. Voilà, je continue. Tous les avenues. Continuons à Banina Vazotonga. Ce que tu as la candeur à Banina Vazotonga. Continuons. Je continue. De la idéologie est encore moi, je me coupe.
Il y a bonne intercession de. Tunnel na ndako ya étage zo continuer a tozonga da to bima na biso lingo la poso to kiti kuna tukoti na quartier mosusu a to komi da ya amini a to koti to ya oni quartier du 30 juin, déjà sur le parce que on a cassé un cop. On a mis un bâton. J'étais. Je pose il y a un peu super optimiste. Ça se passe comme ça. Merci. Continue. Il faut comprendre maintenant la house va toujours tomber. Toujours la quartier avec le 30 juin. Combien d'années on a trop l'embatté, trop l'accès à la visibilité. Visibilité n'est pas la bateau de Rotonga. Otala ndenge bato batonga sikoyo makasi na lingwana ozomona tobimba tine tokoti tozongi boye toujours na quartier na biso ya 30 juin tokoleka quartier te soki toleki quartier wana mabe tala nde bato bazotonga po mpe mwana poto kuna molai wana mwana Angola balobaki oyo bana Angola basila te tokoti bina nde na tonga bato batonga sikoyo osangana te ape bachantier ezali azokontinue toujours na linga na quartier na biso 30 juin. On va accéder comme un kitoko tala na pa kitoko on comme ça la non chantier tala appel mais les paiements na ba étage et les voilà et dans le quartier du 30 juin les soirs mon on peut la vérité au cœur je continue toujours la vérité non l'avantage à ce que tu continues on a déjà mon lit et puis tout bien déjà quartier la mission le 30 juin dans la communauté lingua Zotonga continue toujours TVZ Radio T tout ce monde Pichiri Chikoferi na Paris Maman Dolonianga Maman Pasteur Linga les grands baleines de Panama Neige de Linga Sandra franchement 3 étoiles Maman Isaac Tchouko Siana la belle
Toujours continuer car toujours toujours. Ah, déjà place à mitraille, mitraille bien. Place à terrain à 4. Le quartier 30 juin, la ligne voilà, on a poto, il place au bien. Le a te commencé à nini. Batonga et Mouria, je m'en ai pas batonga. Mais que ça m'a comme ah na ligne voilà. Peut école les plats midi. Tchoko ba ko beta kakaka. Toujours mon fondation Tembe qui vous là. On est toujours là, Tchoko ba beta. Ligne voilà, toujours tombola. Toujours dans les quartiers. Du 30 juin. Commis de ligne voilà. Tout dans le monde, tu sais, pour le monde a commis la vie, nous avons la rappelé. Nous avons retonga kai. Nous avons retonga kai. Nous avons kota kota va venir pour vous battre. Nous avons souci. Nous avons kota kaka. Tout la piste. Toujours dans le quartier, la mission. 30 juin. Allez-moi. Merci. Le terrain bien. Bien. C'est bon, toujours continuer quand on a 30 jeunes, ils sont bien quand on a essayé de continuer. Voilà, déjà toujours ils sont. Nous allons venir à Bissot avec Ibengue. Dans la commune de Mongafula, dans le quartier 30 juin, avenue Ibengue, Asko, Tobalukaki, Tomine, Bissot, aussi de ça, c'est quartier de Bissot. Ouais, bande on a Bissot pour contacter Bissot, nous avons besoin de fête, de mariage, d'événements, d'animation, publicité, tout dans la commune, dans le quartier, dans l'avenue, dans Bino. Il y a 089 18 65 355 089 18 65 355 en Andesico place de Zuxo. Il y a un poteau pesali, on a beaucoup de solutions. Donc on va continuer à dire voilà, tout va être bien voilà bien. Zolo là-bas na poteau. On va le ah quand on a vu ça. Mon époque côté to bananga na bino pena ndenge ezala na nzela kitoko toleki ya tine toleki zumona lingwa ya ndenge tonga mabe bato tonga na lingwa la tanati boro mona poto atonga ngo malembe ya matisuku na babliki malembe ti ya motsa couleur na maramosi. Merci pour le pena to suki na biso awa. Merci. Masolo ya moto botikela ba wewa ba maseba, masolo ya kwanga botikela ba teke, kasi masolo ya agence de transfert d'argent botikela CH Money. Ndeko papa, ndeko mama, yo oyo ozwami na mikili ya poto, olingi otindela famille na yo mbongo na Kinshasa, CH Money. Agence de transfert d'argent ezawana pona ko servir bino yo pe oyo zomi awa na Kinshasa olingi otina ndeko na mbongo na mikili ya poto benga biso na numéro oza komona agence CH Money tosalaka mikolo nyonso.